Ntango Mike amoni ngai, il était très fâché, il était très mécontent et puis azali vraiment aboya kopesa nga mbote. Il avait vraiment la rage, il avait la colère, il avait beaucoup de choses. Aboyi kopesa nga mbote. Abi ozo détruire nga, ozo détruire foyer na nga, ozo détruire majabu, ozo détruire mosala na nga, tout ça. Nayebisi ye, nalobi eloko te, après navandi natiki ye a se défouler. Tosali 4 heures de débat, 5 heures ti ba 4 heures du matin nde toye kosisa débat wana et aye ko s'agenouiller liboso ya ngai, non liboso ya évêque archevêque, abandi kolela, abandi kosenga ba pardon, abi pourquoi je suis arrivé à ce niveau, pourquoi je suis arrivé à ce niveau. Alobi yango azolela, esali nga mpe mpasi na s'agenouiller mpe tosengi ba pardon, tolelani, to décider de ne plus arriver à ce niveau là. Toyambani, tozongi relation nde tozalaki. Na ntongo nabengi nga, nake na ndako na ye, tovandi, tosololi su pendant ba 5 heures du temps. Mike aza na souci ya bana na ye mpe ya ex na ye, na sens que baswani trop na batele, ba réseaux sociaux. Pour le moment aza na souci ke babokola bana na bango très bien, sans conflit. Eloko azosenga na nga mingi yango wana. Wana papa bana na ye, love ya eloko mosusu wana etali bango mibale, mais nakotia atmosphère ya bien entre bango mibale mpona bana. Garçon balakisaki wana ezalaki na pota wana te, et puis fille oyo batiaki na kindumba wana ezalaki ye pe te, ezali ezaladi te. Donc il n'avait aucune image à part oyo ezalaki na mbeto. Afilmaki mbeto, afilme nani, alakisi nga mpe mbeto yango, alakisi nga chambre, alakisi nga scénario ndenge elekanaki. Akozala na berere na ye asala, mais ezalaki c'est une fausse histoire. Mitakala abe akimi mpona mitakala ya vitrine ya basi ya mitakala anani, source de revenu, journaliste na kati ya chaîne na bato. Ozwi visa, oke na capitale ya Union européenne, ozonga, obete makofi na obete bafilme, namemi epaka songo, nabete bafilme, nasepeli. Banguna bakopakata mbako mwana na songo te. Baware bayebi ke wana mpe peti na ngai, bayebi naza kopousse ye mpo akóma ndenge akomi wana, akomi place na minute oyo na succès. Fally azalaka likolo te, oza plein à craquer te, mais bato baoya mpona kotondisa Martyrs lero ya Black te. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Très chers internautes, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Dieu des Stars présenté par votre humble serviteur Dielo Mata. Surtout, je dis un grand merci à abonné tout. Ouais, oh, ba, balandaka biso, balandaka biso na Congo Révolution News parce que Dielo Mata yo lelo babi à boire et à manger parce que on reçoit pour vous de la nation ndenge to mesana obenga ye, donc balobi l'autorité morale ya pétage, le pasteur Denis Lessi. Nayebi ke boningani place bozali parce que désormais bon ndolanda penda pasteur Denis Lessi awa na Congo Révolution News. Et quant à moi, je dis d'abord un grand merci na ba abonné nyonso ya Congo Révolution News. Là, je pense directement à Fabrice Ndekani oyo aza au forum derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Michel Kombe. Aigle Royal. Là, je pense aussi à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin, ya Willy Moucheni, le sel et le véritable code mondial. Na bosani pe Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse patron, mon vieux Achiko Lubanda, deux fois maître, eh, Rodrigue Matende Master, Yaziz Alukusa, na bosani pe l'honorable Kester Papi et Piana ya Yangwana. Là, je pense aussi à Thierry Landou, na batuto balingaka Dielo Mata, batuto balanda biso na Congo, Congo Révolution News. Donc grâce à Fabrice Ndekani Fongola Penda, donc tout cela penda na ye moko, eh, donc l'homme du pétage de Tomisala Robenga et de la nation, le prophète Denis Lessi, à qui je dis bonjour. Bonjour Loma. Boni? Ça va. Oui, que pas esalinga plaisir trop kala fort le pena na yo. Ah, kala, nasepeli nde ozongi na terre. Oyo na place na yo. Ah, nga wana. Yo wana de la nation, balobi à chaque fois yo déjà moindre eloko, ata photo moke, epesaka deya makambo. Oyebi ke biso tomonaki na batoile awa yo tocircule. Après un bon moment, moment moko eleki, tomonaki pasteur Denis Lesi, ondire neti kaka na Mike Kalamba esima te, me toyoki komona, tozalaki surpris, tomoni mpenza bafoto bino bale boyambani, Mike ya mo afukami, tomoni bavideo ebele ebele. Nayebi te rencontre wana ezalaki ndenge nini, yo okendaki vers ye to ezalaki ndenge nini? Nanu betela biso mwa lisolo moke. Suivez-moi tous les jours sur votre téléphone. Envoyez DL par SMS au 42 999 Vodacom, 42 00 Orange, Denis Lessi prophète. Bo botinda SMS na bando otindelo ba, ba proverbe, na otindelo ba prophétie, na otindelo ba message ekosala yo bien mingi. Donc envoyez DL par SMS 42 999 mpona Vodacom, 42 00 mpona Orange. En tout cas, ekosalanga bien tozala en contact na yo. Na profite ka na vague wana, napesa Jeff Dadi Leteta mbote mpona soutien na bapériode difficile oyo soutenir nga makasi. Docteur Jeff, en tout cas merci, merci na Keti Lwalwa mpe merci na Jongade, le meilleur restaurant ya Paris, kuna esika wapi makambo ezali, napesi ye mbote mingi. Et puis na Tsura Mbomba Lemba Table, napesi merci na Code Mondial oyo mpe asoutenir nga makasi na période oyo ya désert. Nzambe vraiment apambola yo makasi. E nalobi boye, ngai eleli wana ezali Albert Kakenza na Roger Lesi, bato initiative ya Albert na Roger. Après, Roger a voyagé na ye na Bruxelles. Albert abengi ngai. Ntango abengi nga, archevêque na Kinshasa, archevêque ya église de réveil, abengi nga mpona koyebisa nga ke ana besoin amona nga. Nde nakei. Ntango nakomi wana, abisi nga: "J'avais appelé Mike, naomona bino mibale bozopelisa moto na mboka, niveau bokomi eya bien te." Alors nabengaki ye, ayaki, andimi akokutana na yo. Donc yango nabengi yo mpo namonaki yo okoya, mais ifa nabanda na ye. Yango omoni ye apesi fe mpe ngai napesi, tokutana tel jour awa. Wana chez ye? Oui, chez ye. Nde comme ça ke Albert eye mpe aye. Ntango akomi kuna, ye abengi abiyaka, ndenge mpe nazwi nzela nake, tokoki kokutana na ye. Donc l'initiative euti epai ya Albert Kakenza na ye na Roger Lesi. Roger Lesi. Mais ce que réaction sikoyo ya Mike Kalamba ezalaki ndeni? Ntango Mike amoni ngai, il était très fâché, il était très mécontent et puis azali vraiment aboya kopesanga mbote. Il avait vraiment la rage, il avait la colère, il avait beaucoup de choses. Aboyi opesanga mbote, abi ozodétruire nga, ozodétruire foyer na nga, ozodétruire mazabu, ozodétruire mosala na nga, tout ça. Nayebisi ye, nalobi eloko te. Après navandi, natiki ya se défoulé. Tosali 4 heures de débat, 5 heures, ti ba 4 heures du matin nde toye kosisa débat wana. E aye kos'agenouiller liboso ya ngai, non, liboso évêque, archevêque. Abandi olela, abandi kosenga bapardon, abi pourquoi je suis arrivé à ce niveau, pourquoi je suis arrivé à ce niveau. Alobi yango oyo, azolela, esali nga mpe mpasi. Na s'agenouiller mpe, tosengi bapardon, tolelani, todécider de ne plus arriver à ce niveau là. Toyambani, tozongi relation nde tozalaki. Na ntongo abengi nga, nake na ndako na ye, tovandi, tosololi su pendant ba 5 heures du temps. Nakei lisusu lobi, nazalaki mpe su wana, tovandi susu, tosololi, totali qu'est-ce qu'on peut faire. Donc tokutani trois fois déjà. Trois fois déjà. Et puis tokomi vraiment na relation normale. So obengi, ayambi. Ye mpe ayambi nga. Bongo na relation normale, est ce que bato mosusu batuna so, est ce que eza vraiment sincère, bobebana lisusu te cette fois-ci? Eza sincère parce que tozwi temps ebele sans dialogue, ba une année, hein, ba une année et demie sans tokutana, sans tosolola, c'est trop. C'est trop nde olobi wana. Mais sikoyo Mike Kalambay, baproblème mpo ekomelaki ye, je pense que tokaka ezalaki suspendi. Nani? Na Zawadi. Te, azali suspendu te, ye moko amisuspendre. Ah, ye moko nde. Amiretiraki, oui, aza na prière. Ye moko ase retiraki, amisuspendre na prière et puis na majabu. Mais Albert, après réconciliation, akendaki komona ye, vu que la fille a dit que zemi elongwe. Donc comment zemi elongwaka na bacirconstance boye? Donc Oh, abi zemi elongwe. Et puis Mike, ntango azalaki na États-Unis, alakisaki nga lokolo na ye, ezalaki na problème moko na likolo. Likolo wana sikoyo, yango wana nde garçon balakisaki wana ezalaki na pota wana te. Et puis fille oyo batiaki na kindumba wana, ezalaki ye mpe te, ezalaki Zawadi te. Donc il n'avait aucune image à part oyo ezalaki na mbeto. Afilmaki mbeto, afilme nani, alakisi nga mpe mbeto yango, alakisi nga chambre, alakisi nga scénario ndenge elekanaki. Alakisi mpenza nde elekana, donc seke mpenza, donc ayebi mpenza ke asalaki yango. Abi asali yango te. Asalaki yango te. Donc ti nde ya ndokende oyo bande acte ti na bacar na bastudio babiloko wana. Amona aza na image moko te, eyaka monoko na ye contre nani. Aucune image oyo elakisi ke bango mibale babima sexuellement eza te. Image eza À te. Part image oyo avandaki na mbeto, asali selfie et puis tout ça. Sikoyo tout ça, nayebi te sikoyo par rapport ya tout cela, parce que yo oza moto ozala mpenza na Te. Famille. Côté fille wana, nga naboyaki. Côté fille wana eboyaki. Te, fille na baka akozala berere na ye asala, akozala na berere na ye asala, mais ezala c'est une fausse histoire. Soki esalemaki, Nzambe moto ayebi, naza Nzambe te. Mais dans le preuve comme ça, il y a aucune preuve. Mais dans la erreur ye asalaki, ndenge alalisaki ye na ndako, je répète ça toujours, mais l'histoire, ça dit, ça tient pas debout. Motuka zemi, zemi elongo et puis mbala moko kaka boye, non. Mais epesi ye leçon pour apprendre comment se comporter avec les filles de Kinshasa et d'ailleurs. Oyebi ke ndenge olobi bongo, me bato mingi sikoyo bamona bongo sikoyo, soki ayaki lokuta, pasteur, pourquoi akoma ntina niveau ke ye mwa se faire suspendre, abamifandela? C'est normal dans la vie, soki makelele eleki, tu dois te retirer. Honnêtement parlant, il devait se retirer parce que beaucoup de gens ont cru à ça. Etikali kaka ye na Nzambe, ndenge Joseph abima na ndako ya Potifar mutakala. Mais bato bayebi kaka akweyaki ekobo, mais ye mona kati ya conscience. Ayebi eloko te. Wana etikali kaka baconscience ya bango mibale. Etikali kaka baconscience bango mibale. Mais sikoyo na nyonso ti wana, ndenge ezoleka bongo sikoyo lelo, est ce que Peniel abengaki yo déjà to réaction eza ndeni ya Non, nanu tosololi na Peniel te, tosololi na Peniel te. Nazoluka nabenga ye. Oluka obenga ye? Ah, obenga ye. Depuis mamona esalami nano, bosolo na ye te depuis? Te. Yo Tosolola, tosolola, mais awa depuis tozali réconciliation na Mike, nanu tosolola. Na bosololi te, afâché te boye? Te, akofâcher te, po ayebi ke wana papa bana na ye. Et puis soki nga na bien na ye, ekosala mpe malamu mpo na gérer bien makambo na ye na ex na ye. Esala bien. Oui. Mais sikoyo nayebi te, est ce que yo mpe nde oza okozala mpe ponte ya kozongisa love na bango? Non, love eza eloko mosusu wana, etali bango mibale. Mais nakotia atmosphère ya bien entre bango mibale. Okotia atmosphère ya mpona bien. Bana. Mpona bana. Mais sikoyo nayebi te, est ce que par rapport ya tout ça, ndenge yo ozosola na Mike mpona éducation ya bana? Mike aza na souci ya bana na ye mpe ya ex na ye, na sens que baswani trop na batele oyo, baréseaux sociaux. Et puis premier sortie oyo asala ye wana mpe aregretaki yango. Mais pour le moment aza na souci ke babokola bana na bango très bien, sans conflit. Même ta moto na moto asali vie na ye, bazala na conflit te. Eloko azosenga na nga mingi yango wana. Eloko asengano mingi yango wana, bazala na conflit te. Mais sikoyo après erumeli mpe mwa temps, mikolo tu tondo mono te, parce que mambo toyaki non, pasteur Denis Lesi bakangi ye, ake Makala, tomona ngo na bainternet, bafoto, mambo ebele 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 ebele, bafoto oyo bashooting kwa nde ezalaki, bazwi kaka elongi na yo, babimisi yango neti na ndenge ya prison. Nasina nasika kokɔta parquet te. Nazali na trois accusations, pardon, trois convocations sur même personne. Nga na tika kokɔta parquet te, mais baindividu moko bakoluka nga na bandako partout mpo basalanga mabe. Oyebi bango? Bon, tokangi bilongi, mais toyebi commanditaire na bango te. Nde wana moyen nakende su parquet te, nakoti retraite. Nde à partir ya retraite wana nde sikoyo naobima dans 2 semaines, naobima samedi après. Journée ya biso ya ba pasteurs oyo tobengi ba pasteurs nyonso ya Congo bazala wana, ba pasteurs nyonso ya Kin, na ba nabengi avec archevêque Kakieza, nabengi ba iman, nabengi mwa ba ba so ya confession religieuse mosusu baozala wana. Mais sikoyo nayebi te, bato oyo basali ke batindelo trois convocation nde olobi wana, ezaka basala Nzambe to eza bato? Bon, ezali bato oyo baza bamécontent contre nga par rapport na message oyo nazoboya double sim, nazoboya makiona, nazoboya homosexualité na kati église, nazoboya babiloko wana nyonso ya mabe, baprophétie ya lokuta, babiloko wana. Bon, il y avait une partie moko bango et puis il y avait Mike aussi qui ne m'a pas accusé mais qui était prêt à le faire. Il était déjà au point de le faire, mais na Madiabou et puis voilà. Mais bango basalaki yango te. Bango basalaki yango te. Tofala no moke, nayebi te, babiloko oyo olobaka na en quelque sorte eza mpe mabe te, na sens ke nde olobaka bapasteur double sim, bapasteur boyo, bapasteur basystème ya makiona. Selon yo vraiment, ere otala évangile lelo, bino bwa bato biso totala na batele, moto asimba te, bato babika, bato batémoignage ebele, mais nani mpenza akotisa mpenza makiona wana lelo ndenge obetaka masolo? Nayebi te, eza eloko ya kala, ebanda kala. Ebanda kala. Ekomi nde makasi mikolo, ebandi banda bamikolo, ebandi kala. Toyebaki yango te, mais ezali deya kala. Bamisusu baza koexploiter yango deya ere bapapa dina bala, après badina bala deya bato bazosala bakiona ti ya lelo. Ekomi calcul, ekomi na bamaître na baentraîneur. Po ya lelo bakomo fabriquer baaveugle, bakomo fabriquer, baotya baplâtre, bakoki kotielo mpe plâtre na nzoto, bakotielo na kingo, bakotielo biloko ebele ebele. Donc lelo mpenza ya mpenza fabriqué na bandenge moko. Lelo ekomi ya bapro. Mais sikoyo pourquoi pas obengaka bango même na pembeni te ya opekisa bango? Oyeba bango nde yo, oyeba bango nde. Nayebi quelques-uns mais nayebi ebele te. Sikoyo bato oyo oyebi wana, obengaka bango na pembeni? Bon, lokola esalemaka public, il faut okasi yango public. Parce que na public nde elukelako baproblème. Likambo te, prophète mosala eka baproblème. Elukelako baproblème. Mais maintenant là, j'ai un message de paix. Nakomi na nga na paix, nakomi oteya bato bayokana, baza na paix, mais soki eloko mabe eza na oloba. Parce que okomi na message de paix, est ce que depuis okomi na message de paix, obongisi na Marcelo? Non, na problème na Marcelo te. Na envoyé message na bango, na bamokendi, bato wana nyonso. Pasteur archevêque Albert asololi na bango déjà. Mais est ce que neti ngai nayebaki na question mpe nayebaki efai natuna mpenza de la nation, neti yo mpenza basystème ndenge tozolanda, odemaraki mpenza Joël Francis Tatu? Mwana na ngai, c'est mon petit. Soki bolingi motu, faut olobele vérité. Tosi tozongana na ye très bien, tosololi, puis voilà, tosololi na biso très bien, napesi ye baconseil et puis na ye mpe alobi oyo ye azali nango. Maintenant c'est bon. Mais ya bosololaki, baprophétie wana ya bachambre ezalaki ya solo? Baprophétie wana ezalaki ya solo? Tozonga nsima te. Na reprochaki yo onga, na reprochaki ye parce que namonaki mpasi ndenge petit wana aboyaki prophétie, donc esalaki mabe. Alors napesaki ye baconseil. Na sentir jour wana abeti biloko, mais na sentir ke ezali biloko ya bien. Abeti biloko boni? Sentir Na eloko nalingi yana wana. Ye moko sentir ngo eza ya bien. Ya bien. Mibale abetaki moko, namonaki on ça va. Monaki ça va, mais sikoyo lelo mpe ere auti mpe soki kobala mariage nde mpe tie mama na mbwi lisusu. Oui, abali semial nde semeki na biso. Na komandelaki ye bamindongo na babiloko euti mboka eya mpo epesa ye renfort. Mindele, mindele balingi pression. Petit na ngai, mindele baa bato te. Yango yo renforcer? Il faut na renforcer petit na ngai mpo aya kokata na pamba. Mais bato mosusu babi bamonaki yango fo ndeni bacongolaise baza oyaki esu mikili kobala après. Bana wana baza na bamour mpenza ya solo. Bacongolaise bazali bo petit amonaki premier ezalaki congolaise, esimbi te, yango akepa mondele. Akepa mondele. Parce que bato mingi bazwa akize mpe bapasteur mingi lelo babiloko wana yeba tosola no jour mosusu kala oloba yango. Bapasteur mingi lelo bazwa akize bango ke akobala, omona après quelque temps boyi mwasi, alingi mwasi mosusu. Eza bapuberté. Babandi puberté, toyaki na mbongo te kala. Kala basi toyakolinga ezalaki basi oyo balingaka biso na mpasi na biso. Sikoyo miso emonani, makiono efuti na bambongo eye, bato bakomomona mpenza tai, akomomona mpenza oyo mpenza revolver oyo boye, misa nyao akomosala baso, akoseli mwasi ya liboso, makambo esili. Bakosala wana makambo. Na makambo mosusu bakosalaka po azoka aza okende. Sikoyo me oyebike na bato mosusu baolanda biso lelo oyo, première fois moto ayokale mosusu ayokaka pasteur alobaka makiona. Makiona soki elakisi nini? Makiona eza fabrication ya faux miracle. Ya faux miracle. Oza aveugle te, batieli yo moto mwa baluza miso boye, après tak, omoni oyo ni rouge, oyo bleu. Oyo moto amota abotami amonaka te, il faut bayekolisa ye bacouleur. Parce que lelo oyo tokota mpe na mwa actualité mosusu lelo oyo mpe par rapport ya biloko ndenge oloba so Arche de Noé. Arche eza eloko oyo bato oyambaka bato tout. Est ce que tokobeta lisolo lelo, depuis obandi démarche na yo ya Arche de Noé na niveau ya YouTube, na niveau internet, ebuti ememi mpe mbuma bien? Parce que tomoni mpe baréunification ya Wenge, tomoni bakofi na wazoka basolo biloko oyo wanda koloba esengi bato, ifo bayokana, bafo baza ensemble. Nayebi te lelo yo moko omona. Naza satisfait parce que fruit ezobima, ke lelo naomona bango kutu baleki biso na mayele, parce que bango baza kose réconcilier, baza kose réconcilier et puis base réconcilier, et puis biso bapasteur toza na kati ya baconflit. Déjà un pas, batiki bakisi ebele. Moi, je connais plus de 50 musiciens oyo nalandeli, batiki bakisi. Oyo olandeli? Oui. Batiki bakisi chez yo? Oui. Donc ah, ata de pasteur yo? Oui, je dis la vérité. Ata de neti nani baobetaka musique na bango profane mpe batiki? Est-ce babe na succès? Baa na succès. Ah. Ouais. Ah, limanda oyo nzembo na bango baa na succès makasi. Parmi bango trois moko boye baa na succès makasi, quatre. Batika mpenza? Nasurveillaka bango. Banani? Naotanga émission prochaine. Nabatela bango, babatela bampate. Nauti na bachauffage, kombima yango na chauffage mosusu te ka siko. Oti na bachauffage, donc sikoyo oyobi obateli bango, botanga bango. Mais sikoyo ere ozomona neti réunification ya Wenge na événement wana, selon yo pasteur, omona neti événement na ekosimba? Parce que bato mingi baolobaka événement na lelo ekosimba te, eza kala déjà. Et oui, ezalaki toza kozela yango na moment opportun, mais maintenant eza kaka l'actualité, mais ozala na résultat efengeli ezala te, mais bato baoya. Parce que nayembaki mpe mutu na yo Ken, petit na yo Ken Piana, abi nanga mpe alomata Wenge événement na wana, bino okomona eza événement te po ekosimba te, biloko ya kala to basangani. Abi oyo Wenge nanu basala eloko te d'ensemble esimba plein na bastade. No basala te individu moko moko, oui, mais ya plein ya bango tout, no basala te. Bon, bakoréussir. Bakoréussir. Pas na ndenge oyo tokoloba badébordement, mais il y aura la foule qui sera là. Les gens les aiment, baoya bayoka bavoyage. Bayoka bavoyage. Mais sikoyo pasteur, toyomona mpe na émission moko mpe Félix Wazoka biyo fo ozongela bafondamentaux, vraiment ozonga na kando. Nazalaka toujours. Problème na bango, bakocomprendre phase oyo naza nango te. Babenga phase transitoire, c'est-à-dire nake kozwa bato moko boye, na ye na bango, na ye na style mosusu, mpona ya Congolais alingaka monotonie te. Po ya na eloko mosusu mpo okende koembarquer bango selon la Bible ndenge ezosenga. Babi avec les Juifs tu seras juif. Eza na livre ya nango demande, ezala eza na niveau ya 1 Corinthiens 9, 20 à 23. Ye mo ayebi makambo yango ndenge ezalaka. Donc parce que ayebi parole, aza témoin de Jéhovah. Ayebi ke nayebi parole, ça c'est vrai. Mais sikoyo na parole wana ozomona ya des techniques. Congolais nabimaki na nzondo. Congo elingaka moto ordinaire te. Congo balingaka motu moko boye asala makambo moko, bato ba ezokende à l'encontre ya bato tu. Wande bato tu batyango ka. Kende na TV, Jésus est vivante, bandimo te. Ozala na trois vie ya mawa. Na ntango okei na TV, obandi kaka pétage, omona okomi na mille vie. C'est-à-dire, je suis quelque part pour attirer bato wana oyo nazoka attirer vers nga mpo balinganga, parce que na besoin ya race nyonso, bato ya sérieux, bato ya moins sérieux, bandumba, bamiyibi, bato wana nyonso bana champ na nga mpo nga na Arche de Noé. Eza Arche de Noé, oyebi ke esalaka biso bien ndenge oza Arche de Noé. Badi ngai, Nzambe ye moko alobaki na Bible, na Genèse, je crois, Genèse chapitre 7, verset 1 à 3. Genèse chapitre 7, 1 à 3, Nzambe alobi: prends deux animaux couple en, et puis on a couple impur, zwa bango, kotisa bango na mpona conserver race. Nzambe aza na besoin ya barace nyonso. Il faut tokotisa yango mpo epermettre bato wana bazala sauve. Soki ye moko akotisi bato na kati ya arche, bato wana ya mabe, bongo ngai visionnaire ya arche, c'est-à-dire c'est une façon Nzambe azo interpeller nga po ayebisanga ke kotisa na bato mabe na malamu, ngai moko nakos'occuper na bango, parce que na arche ezali na porte moko, Jésus. Fenêtre moko Saint Esprit. Bato nyonso bazalaki na ba clôture. C'est-à-dire soki okoti oza na champ na yo ya limite. Oye po otala moninga te, ofinga moninga te, tu t'occupes de la parole oyo oyoki. Ti na sortie okobima te. C'est-à-dire moto ya moto aza na limite na ye, na esprit na ye, na makambo oyo aye koluka. Yango omoni nga nakendaka vers ba musiciens, nakendaka vers ba ndumba, nakendaki jour oyo ya Papa Wemba wana. Na anniversaire ya Papa Wemba. Ouais. Na, na koti na podium ya Desi Mbwese azo yemba. Oh. Ba Peter boza wa we. Est-ce que banduma ya matonge baza wa we. Siko biloko wana Yoka nde sikoyo nde bato ba, ba, basepeli. Siko biloko wana Na siko- koti na bar moko ezali wana na ke kokota na sepelisi bato na kati na vandi pendant une heure. Milinga nayebisi yo ya shisha. Eh! Mais nakangi motema kaka mpo na Nzambe. Siko bato mosusu bamoni bongo Ntango nabimi bapie nga micro. Nayebisi bango ba peter na bino nyonso ba bato na nga heure moko mpe le 31 tomonana na imka. Et puis na nani na fait passer message. Nzela nzela plein bamemi nga ti nakoti na motuka. Naye kolela Papa Wemba. Donc basepeli. Siko ba collègue na yo Nabeti mpe mosusu. forme na ndenge ya Wana makasi kutu ya koloba eza nayaki te. ko commémorer Bokul. Siko me ya na bandeko no mosusu bamona déjà bongo fo ndenge Bakoki te parce que eza vision na bango te. Nga mission na ngai yango wana. Yo mission nango Je ne le fais pas pour que je sois dedans, non. Je m'incline. Ndenge 1 Corinthiens 9, 20 à 23 elobi, avec les juifs, je suis juif sans être juif. Avec les faibles, je suis faible sans être faible. Tout ça, c'est pour gagner quelques-uns. Alobi bato nyonso te, quelques-uns. Ata mibale baye, eza déjà évangélisation. Alors yango ozomona bango sikoyo nde baomonanga peta peta sikoyo bato baomona neti bonzambe elongwe non. Bon. J'ai voulu que les gens, ntango nga nauti baprison banini, bato basuyaki nga trop, nazalaki obligé nakende koluka susu crédibilité epai ya bapopulation, une population nouvelle oyo bayebi Delesi prophète, mais bamoni mpe akoma analyser politique. Ese baanalyse nasalaka eza à côté, natangela classe kwani, nakomosala baanalyse politique, baanalyse musicale, analyse artistique. Nakomi na horizon mosusu mpoka naganye bampate wana bayepa nkolo. Pourquoi okandi bampate na bayepa nkolo? Mais sikoyo loko toza na mwa place wana, tomeki kosimba mwa moke. Koffi Olomide awutaki kovoyage na Belgique, akendaki na Belgique, akendaki na petit na yo mpe Bakali, bakendaki na Killer, mais Bakali na Killer bazongi te. Koffi Olomide, nayebi te, est-ce mpo na yo avino ekozala ndenge nini? Bakali nde Bon, bakimi. Basali mabe ndenge bazongi te. Normalement basali mabe parce que esalaka Kofi mabe na kati ya délégation, bakocompliquer ye de temps en temps. Mais a papa ayebiki bana wana baosouffrir, bamoni occasion yango wana, yango omoni bake akimi. Sikosololi na bango bango. Nasololi na nani? Bakali. Bakali abe akimi mpona mitakala oyo ya vitrine ya basi ya mitakala na banyama oyo na bamiliki eza kuna, vie eza kuna nde yango na omoniki atikali. Yango omoni atikali, mais sikoyo azwa mpe mokanda. Bato mosusu baleli mpe babiki efalaki mpe amema takisi Nzora, Nzora mpe abundelaki ye fort. Bon, Nzora akendaki na France ye na ndenge ti Héritier, fallait akima. Oh. Abongo sikoyo yo ozokonseille bato bakima? Sikoyo yo ye yokanisi bakomema lisusu. Oh. Problème. Toyoki Héritier ameme su Canada te. Canada eza France, Canada États-Unis ya solo, mais ya obanda obeta baanglais kuna, leta ayekola baanglais kuna, tout ça. Donc yo mpe nde préféré mpe akima na ye, fallait akima. Mais nalobi ya bapesi ye occasion bongo boata aotika kozwa visa mpona moto akimi, mais asali bien ndenge azongi. Mais opportunité ezalaka moko. Il y a plusieurs opportunités, mais il y a qu'une seule formule d'opportunité, pardon, un seul la formule ya opportunité. Ozo comprendre, opportunité eza eloko moko eyaka quatre fois te. Pardon, une opportunité, donc une opportunité eyaka mbala moko, mais des opportunités, des opportunités yana, mais koya ndenge oyo eyaki te, mpo motema ya moto oyo akekenaki na yo jour wana, lobi na ntongo ozala na même disposition de cœur te. Donc une opportunité, on doit profiter de ça. Moto lokola Bakali atiki nini na Kisasa? Ana nini? Source de revenu, journaliste na kati ya chaîne na bato. Ozwi visa, oke na capitale ya Union européenne, ozonga, obete makofi na obete bafilme namemi epaka songo, nabete bafilme. Nasepeli te, nasepeli, mais namoni mabe mpo akimi. Mais nasepeli mpo petit wana azwa ta vie, asalisa mpe Kofi trop. Moto abuda bafali, tokuti na Fali nongo, tokuti kote moko, asigné Kofi, asigné Fali mpona Kofi. Combien de fois nga na ye na plateau toswana. Donc moto asimbaka Koffi te. Aza na batu na ye Innoss'B na Koffi. Bon. Donc batu wana basimbaka bango te. Est-ce ozo comprendre? Ouais. Ata nga nazo nabeta petit na nga Innoss'B alingi te. Alingi te. Eh, nakumisa Rebo. Eh, nasimba Rebo petit na nga ndenge azongi mafuta alingi te. Donc sikoyo Innoss'B yango mpe abeta ye ndule na ye. Te petit wana non, petit akomi loin. Malgré eh, ye problème na ye na nga oh nga na fanatique ya vieux Denis mais ye problème na ye ya fanatique ya mwasi na nga vieux wana mayele trop aya na concert obiki nayebi te na une exil moyen na ya concert nakoya ndenge nini papa bakosimaka na concert ya kakoro wana ya pembeni kaka na parke ya limete mbala moko bamemi ngai donc ntango nakokende likolo boye peter vous êtes là bu ya wana nabatamaki kaka mais na motema j'étais avec eux. Bon concert, très bien, le plein était là, vraiment le feeling était là, félicitations mon pote. Mais sikoyo, mais sikoyo yo lokola oyebi mpe mambo art yango kote wana mpe tozonga mwa moke, tofole mwa moke na réunification ya Wenge. Mais toyoki Alain Mpela aza te, ebendi mpe mwa bapolémique. Alain Mpela aza te na nde bato baza aza te. Alain Mpela aza moto babandaki na Wenge, aza te. Ferre mpe kutu ti sikoyo kutu na biloko wana tomonaka ete Ferre aboyi na ye parce que babi faut bayamba ye lokola musicien comme akomi star ya monene. Bayamba ye, akobeta te, mais bayamba ye lokola musicien. Non, c'est-à-dire que baclasse ye ndenge bayebi ke bamusicien baoyemba ba bato bayemba badela po aza mwa podium. Siko bango baboyi. Bato na ye baoboyaki babenge lokola petit moko boye pendant la ya grande star ya monde. Sikoyo omona ngo nde Bon, il faut bazwa ye sikoyo en tant que star. Ah, mais bango babi babeta idéologie ya Wenge ya kala. Te, idéologie makambo echange, makambo echange po Ferre na succès koleka bamosusu baza wana. Oh. Ah ouais. Aoleka neti banani baba? Aleki ebele. Ebele. Ebele bana bayokanaka su te. Ebele. Bayokanaka su te. Neti nani? Parce ebele neti balemaka bala toyebaka ye susu te. Alemaka oyebaka ye su. Toyebaka ye su te. Bo ba Blaise Bula. Bon, Blaise Bula azobundabunda. Abunda. Abundabunda, mais na minute oyo nani, Ferre aleki bango na succès. Ferre likolo. Oui. Est-ce que na Fally. Ero loba bongo Ferre likolo, parce que dynastie mpo olandaki yango. Dynastie ezali ko trap. Ah. Banguna bakopakata mbango. Mwana wana somo. Okomoyoka lisusu. Eh. Bawarrior balingaka bongo te. Te, baware bayebi ke wana mpe petit na ngai bayebi. Ah. Naza kopousse ye mpo akóma ndenge akomi wana, akomi place oyo nga alingaka. De yo ozopousse ye akoma place akoma, bawarrior basepela nango. Non, mais warrior bayebi ke Fally aza top. Siko Ferre na Fally na aleki? Na minute oyo na succès, Fally azaka likolo. Fally aka Mais likolo. Ferre mpe aza makasi. Ferre mais aza Fally ya makasi. likolo ya. Seka yo po bakasi kondire na Fally babi, ah, ye pasta na Te, Fally non, babetana. Non, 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 Fally apeti ya mwana ndako ti mwana ndako ese mwana nanga na kati ya ndako, ata eza l'échec na ondima ye kaka. Mais Fally sikoyo aza makasi, na ndimi ye, Fally est toujours au top, il est toujours au top na minute oyo, mais Ferre a fait beaucoup d'efforts. Siko neti album afali ya toro mpe Tokos Gold, oyoki yango? Te, ya bien. Eza bien. Fally eloko na ye esimbaka kaka. Erataka te. Te, erataka te. Ah. Eh. Ni grand wana prophétique moto déjà ya mitenge na miniki. Wana esu nini lisusu? Mitenge na miniki, kasi na moto ya ifuma aa mpe moto aza moto ya umvimvile. Bon. Ndenge Ngobila azala nango umvimvile, umvimvile. Nana akotama wana te, apesa ye na lepiba. village lelo. Apesa yo lepiba umvimvile o moto apusaka pembeni ya Ngobila mpo asala ye mabe, azwa umvimvile na lepiba. Donc nde mona Fally. Nga na bana Maindombe. Wana bana Maindombe. Bato te, bato te na oyebisa le 28 tozala na stade mpo ACP ezobima parti ya papa Ngobila. Papa Ngobila. Tozala wana biso nyonso na bapaster tout ya Congo, tozala wana. Bozala wana. Mais sikoyo nga nasepelaka ya kobeta biso baécran prophétique, parce que biloko ebele oloba nga nayebi yango. Totala ndenge olobaki Vital Kamerhe obima, abima. Je pense que oloba jour mosusu nayeba tozalaka même na Bakali, olobaka yango baki non, Héritier, Héritier napesi kombo 007, album na ye oyo ekobeta. Totyaka mwa doute, ah, pasteur obi toza na bino awa, ekobeta mpe album Héritier ti lelo bato baosentir succès, succès. Donc bacontrat. Alembi, alembi concert. Alembi concert. Aya jour oyo abina dimine tension nga bi te na triple lisusu, ake poto mama Angola, Angola ake epai obiangami omoi te bayambi ye. Sikoyo yo Epai ya président équatorial, vice président, bayambi ye. Sikoyo yo sikoyo Fally aza petit na yo. Héritier pe aza petit na yo. Sikoyo mikolo tomona ndenge mwa bras de fer eza. Bango mbale sikoyo selon sikoyo bonana nde na Naza bango mibale. Lelo na aleki moninga. Bango mbale na Fally aka na top. Ba Fally aka na top. Mais eh, mais après Héritier azolanda ye mpenza pembeni pembeni. Ah, alanda pembeni pembeni. Eh, donc so wana aza na 10, wana aza na 8. Wana na 8. Mais sikoyo na écran prophétique babi neti mpo na clan Wenge nayebi te bimi nano te concert plein ezala to nde. Te oza plein à craquer te mais bato baoya. Oh, ezalaka plein à craquer te mais bato baoya. Mpo na kotondisa Martyr lero ya Black te. Jibe akotondisa na ndenge na ye. Kala biso nyonso wana biso nyonso tozalaki wana. Wana eza kala. Kala wana miziki eyi na dimension mosusu. Sikoyo bakei bato babosani ba voyage bana ba caleçon libanda babimi. Bayebi yango te bango nde bayaka kotonda. Ba mosaka na ba sankara babi plein ekozala. Eh bato baoya ko. Bato baoya. Mais ti na pelouse te. Te bato baoya. To souhaiter batonda plein à craquer. Mais bato baoya. Mais eza différent omoni génération eza ba Fally. Guerre soki ekomi génération ya ba Fally, Fally sikoyo bana caleçon wana baoya ebele na bana basi. Siko neti neti lobi deyaki point Fally wana baoyebi po Fally abeta ye le 29 octobre. Atondisa. Wana na écran prophétique atondisa. Atondisa. Ah! Ferre pe so aki atondisa. Nani pe so aki atondisa. Wanda pe abiyi pa obeta mpani. Eh, atondisa. Mais wenge ndete. Wenge bakotondisa pe mais na niveau oyo bato baozelela mpenza te. Siko bon entre Ferre, Wata, Wenge na Fally nani mpenza akotondisa? Fally. Fally mpenza akotondisa na niveau ya likolo. Fally mpenza akotondisa na niveau ya likolo. Eh, po Fally ba jeunes nyonso ba nsima na ye, trois quarts. Trois quarts ba jeunes ba nsima na ye. Ba mora mora wana eza ba biloko na ye oyo ya ba kundu wana biloko na biso ya banani wana. Eh, oyo tongola pata moso eh, biloko wana ezali eh, biloko wana mais eza bacoutume na biso ya bangala hmm. esimba mais wenge osimba wenge esimba mais sikoyo par rapport ya mais baosala marketing eyokani mais heure moko boye na ngai mpe natuna eloko parce que ozala moto ya baveri esione mpe tokende mpe na conférence de presse moko toyoki bato mosusu balobi ke non o paraît-il on dirait eza gouvernement nde ebetisa bango na ndenge ya kobombama babimisi bainvite bango eza producteur peut-être mais oui producteur mais en collaboration avec le gouvernement parce que le 30 juin ezali date ya indépendance yango il fallait wenge apesa message na ye ke ndenge na nza awa tosengi politike basala unité tosengi eh, ngai soki nayaki producteur na na invité wazeko ayemba na kofi ah, comme invité kofi na bana wenge esimbaka te esimbaka te bon ezalaki mpe occasion mpo bayokana bayokana mpo tobiki bango babendana ça allait être très bien ya solo mais sikoyo mais bango moko baobeta esimba baba grand leader jubi ya grand leader moto adansa liboko ah dansa nini ya liboko babiloko nde akendaka wana ye nalela effort na danse ah olela effort eh. parce que yebi na okoza te tokozaka boni omonaki ngai na ye te na bafoto ye na olonda loba te te tozala na ye mutu na ngai parce que écran prophétique no ebimi te nani te nayebisaki nzembo nyonso ebimi ecartonne makasi album na ye ah balle de match ya Michael Jackson biloko ne eyaka après 10 ans Michael Jackson abimisa nzembo chaque année te ya Michael Jackson yeah, abetaka 100 disque 100 dollars plein 100 dollars ba 200 ouais elima ouais elima elima jibe eh. elima kolo yoshi elima papa yoshi eh, papa yoshi ye somo mais sikoyo na écran prophétique tozokende mpe vers 2023 na élection makambo ezali Felix aoleka aoleka me bagare ozala bagare ozala mpona baréclamation mais aoleka ti aoleka afala de mandat soki obeta boye bave fayulu baonyonga abongo soko nga na na problème na ve fayulu nga aza kopesa écran yo moto osengi écran baya kaka babundana mpo nini écran ekobongola bango te mona ata bango yo écran basomba yango écran eza eloko eloko oyo eyaka nasi nasakolaka yango nayebisaka bino nyonso wana bato mosusu bamona ndenge seke eza na profil ya mosusu de la nation abeta bon mpo akota mpe na carré ya faci nakotaka te bato na bacompliqué bacompliqué kuna bamaike nde bato bazali. Mike nde moto agéra. Ba Mike Kalambayi banani bawasekela bango babunda bitumba ya UDPS. Azalaka moto moto ya Kabila mpe mais heure moko boye asotaka avant. Asotaka avant mundeli na élection. Bino mpe kota Kabila bondo komela bato balafo yango. Jamais ngai aza kobenda na ndenge na ngai nakokende devant jikaka boye epai na bijikaka nde naye boye na ndako baoza nzala. Oh. Yanga mwa eloko Oh, na yo nga nde nakende. obeta bongo? Oh, apesi ngai eloko na ngai pesa nga soda atika nga ntina voiture nakangi telefone baselo batikali wana Yo okangi telefone? 300 appel manqué oza wapi bobimi basantu nga naleli nabi papa nga na sila sisi awa naokende lukelanga ata mwa eloko po famille kuna bayebiki nayaki epai ya moto aremplaça Jésus na mboka oyo. Kasi yango neti nde moko babete babi babi o eloko fo tuna otuna de la nation bamema balia mbongo ya mabe bakosa Mbongo wapi? Bakosa JKK ale mbula ebeta stade eloko mpe Te ngai ya bato te. Yo osalaka na yango te? Ngai wana ngai nasilikaki parce que ngai nazali kocoordonne yango mbongo ntango eye ngai nazali so na Coordonne église ko mokonzi ya eloko wana eyaki ngai. Sikoyo omoni lar te? Heure lar ezobima epai ya Kimbuta ake kopesa yango moto mosusu adjointe na ngai femme moko boye ya société civile ah Oh. Nazonga mpe bapesi ngai kaka 800 $ soko Sikoyo 400. Femme wana moto akaboli. Hey, nake kobenga présidence bayoyokela nga ma baopia nga 4000 le même jour mais baninga bale ba 30 000 banini tout ça alors na fâché nabi d'ailleurs mbula ekobeta lelo. Oh, yo moto osala bango nde bongo? Ngai te, nalobi namoni na écran prophétique mbula papa bato bazoya bazoya deja kota likolo etase etondi likolo ebandi kotonda pa mbula ebandi banda 12 heures te 18 heures. Ebeta fort jour. Eh. Na se ya mbula, na se ya mbula, nani oyo papa oyo ya protestant oyo nani na akomi mpe mokolo mbula mbula ya mabanga mpenza donc te te descendez, on va prier na se ya mbula di nayokeli papa papa monseigneur mawa na bible nayebisaki bino na liste oyo bato bakokende na ndako ya Kabila atie nga te sikoyo batie 8 personnes kaka. Balongolaki yo osikomi na balongola yo? Nayebisi bango Kabila oyamba mpe bino te oyebi ke mvula ebeti président mpe aye na ye te mama azalaki likolo mama Sifa toke réunion ya évaluation boye pa batindi mo message ba président to après 5 heures 30 président ayebi botindanga prière wana na papier. Ayebi batinda ye prière na papier. Moto akokota waza te bakomi ntina porte ya zela président abi botinda papier ya prière ekoki osi bosambelaki depuis lobi. Yo biloko wana tout déjà na écran. Nayebaki déjà nasepeli na nga nakende ndako match nul biso to. Match nul bino to mais sikoyo mbula oya te mbula ifo ebebaka terrain sangisa sangisa elekaki. Sikoyo so tobi tokota mwa moke na mamba arche okolobisa biso prophétie nini oyo ti lelo osantaka eza prophétie moko oyo esala yo? Prophétie oyo esala yo? Eza ebele. Liwa ya Mose. Oh, prophétisa mpo nango. Oui. Entrée ya AFDL napesi date exacte 2 mois avant le 17 mai. Oh, wana sikoyo ve sikoyo c'est Nayebisi Mobutu bango, sikoyo wana Mobutu, pesa yango na exil babengi to biso awa na kati ya palais du peuple babengi bapaster balobi akokota te aoya te ngai nabi akokota le 17 mai na 6 heures. Okimaka tobangaka te Mobutu akoluka. Babeta ngai nabima na makofi bapianga te tenka te le 17 mpenza na ntongo Kabila akoti nde professeur ematisanga. Bosiko liwa ya Mzee bongo alertaka ye te po wana? Na alertaka nayebisa ba papa oyo colonel nani Kifa te nayebisaka leta oyo aner Aner, ouais. Nayebisaki Edi Kapel ba Edi alobi oyo ya soda soda na mina bamoni bakangi yo abeta 19 ans. Oh, ezali bomoni ke Nayebisaki bakangi. Bango o nga na soda bakokanga nga kaka. Oh. Eh, azali ye wana abimi botuna ye bato bamona nga neti motu moko Yango boye. okanga bato ya makiona rapide eh. Hein? Yango okanga bino bato ya makiona o. Bato wana baka makasi baye baboma ngai bamakionise baya bato te baya bato ya Sikoyo yo double mwana obi biloko mosusu babetaka wana bina oyo pena yango te bango bebisa bino cop. Hein? Bango bebisa bango boma cop bongo Mais pe te. baboma na bien ntango obeti eloko eza ya kote obomi kope biso vivant l'évangile beta eloko ya normal e normal ekokokisama mais eloko ya makiona ekokisamaka te po eza faux nga na ye napesi yo biloko ya niese na nga obeti ye ese biloko wana ewuti epa na yo Rien. ewuti epa Nzambe Rien. nga na yebiso Yo moto epesi nga. Po sikoyo ebikise na Akozwa miracle te, amirimire, alongwe église. Oyo alongwe, oyo alongi, tokokura na bango. Ouais, donc tozochite malema malema, mais sikoyo tongi totuna sikoyo lelo relation na yo na bandeko mosusu neti namonaki mpe ndeko moko boye, nayebi te mpo nga nayebi mikolo oyo tu andomona te, alendele, nayebi te, est-ce oza na problème na ye ya journaliste boye? Non. Mais oyoki mpe deya basoupçon mo azolobaki. Nayoki, namoni makambo to asali. Sikoyo eza nini yo na ye? Nayebi te, tuna ye, nga nayebi te. So ya problème na nga, nayebi te, nga na problème na ye te. Nga abomaka bato te, nasalaka mpe bato mabe te. Bana nabotama, nasalaka moto mabe te. Eloko moko okoreproche nga ezali koloba vérité, c'est tout. À part vérité, nakendaka na nzoto te, nasalaka assassinat te, na casier judiciaire na ngai ya mabe te. Eza mabe te par rapport oga nazokisi motu, nasali complot, nasali. Sikoyo ngai natuna ya kozwa baproblème na justice déjà, est ce que basala Nzambe mpe oyo ya kombo toyebi wana babengaki yo? Motu bainsiste moko abengi nga te. Motu te? À part Jeff Dad Leteta, à part bato oyo natangaki kombo na bapaster kaka, ezalaka moto asali pont wana asalaki. Et puis pa famille na nga, mama Rose Lesi na banièce, baneveux na nga, famille na nga, foyer na nga, moto ya libanda oyo abengi nga, encourage nga, aza te. Je dois être franc. Sikoyo ndenge yo ozongani na Mike Kalambay lelo, mpo tose voiler la face te, relation na yo na Moïse Mbiye eza bien to eza te? Relation na nga na Moïse ezodépendre na Mike te. Mike mpe apeti na nga, so toya mabe na ye, na kose réconcilier na ye. Donc nga nabundeli Moïse komba oyo nyonso, babiloko oyo nyonso eyeli nga oyo, 80 mpe eza makambo nabundeli Moïse. Yango biloko obundeli Moïse nde elandi yo sikoyo bakomba oyo? Bien sûr, mpo biloko oyo nga nabundeli ye eyai makasi. Nabundeli ye sur tout le front. Mais ye assiste Na attaqué bato, na attaqué bato oyo nyonso batakaki ye. Mais sikoyo ye bon assiste abi baza en retraite. Tosololaki ya ba une semaine, hein. Après bayebisi nga aza en retraite. Après azwa wana retraite? Naya na retraite, ouais. Tosololi lisu te. Ah. Banda wana tosololi te ti sikoyo. Banda wana bosoli susu? Me nakomelaka ye. Okomelaka ye. Mais sikoyo nayebi te relation na yo na bapaster oyo ya Majabu lelo oyo tokaki bobeta. Non, Majabu déjà nasi nalobi, namoni na vision ke baza basali ya Nzambe ya solo. Namoni papa Roy na mwasi na ye, mama Mbondo, mama Miriam, baza na Nzambe ya solo. Vision wana eza ya solo ya Nzambe, mpo Nzambe alakisaki nga yango. Et puis mais baentourage na bato mosusu baza na mwa bapétage, mais elakisi te ke vision eza mabe, elakisi te ke baya Nzambe te. Même ata ngai tiona na faiblesse, elobi te ke ngai naza mabe. Mais kindoki, magie, namoni yango te. Namoni mbisi mwa pembe ebimi na mai, econtinue nzela et puis epanzi bana bamosusu bakufi. Donc là où il y a des gens, il y a toujours moto to auta ndako aza na magie na ye. Eza vision ya magie te, eza ye. Moto mosusu akoya aza na kindumba na ye, moto mosusu akoya aza na mabe na ye, mais ye na kati ya vision nde mpe toza na église wana, bandoki mpe bazala. Elobi te ke arche eza na sorcellerie na man caché. Ndoki mpe akoya prière, elobi te ke aye mondimi, aya mondimi. Bato mosusu baye kosala wana, aza na bacaractère na ya mabe, mais ezobebisa réputation ya nani. Il faut sikoyo bayeba kogérer, kosala sélection ya bato oyo baopesa image. Bacommunicateur na bango, faut bazala bato oyo bayebi parole, bazala bato oyo bazomema éclaircissement sur Majabu. Il faut pas bazwa bato ya pétage makasi oyo bazofingaka bato, parce que eloko wana eza ya Nzambe, ezali na mission ya koencadrer bajeune. Il faut ye mpe as'ouvrir, pasteur Bondo na ye na mama Mariam bas'ouvrir mpe na baeglise mosusu oyo ekopermettre bango mpe balibere bana bayaka. Et puis akendaka mpe aouvrir, mpo vision ye aza nango ezali gospel. Asali biso, alongoli biso soni par rapport na qualité ya biloko. Ozosentir ke c'est comme si oza na kati ya Paris, na kati ya France. Ah ouais. Niveau ya production wana eza makasi. Alors maintenant, il faut sikoyo baencadrer na baanimateur ya vision na ye bazala trop spirituel, bazala su bato ya misuni te, parce que bango baza spirituel, bato mpe bapembeni na bango bazala spirituel ya makasi. C'est ce que j'ai senti que bayebi Laurent mpe alobaki na bango, apôtre Laurent Dalo, qui est maintenant, il faut mettre certaines personnalités oyo bayebi Nzambe. Alors basoda wana baza bato baaccessoire oyo bakozala pembeni. Soki eloko moko ezosenga badéfendre, bakobenga sikoyo baprofessionnel spirituel, bakoya kodéfendre cause au lieu bafingaka bato. Quand les gens insultent les gens, les gens maintenant croient que, ah, c'est que bazotinda bango. À ce moment là vision ekomi suye. Est ce que wana nale nalobi vérité? Mais sikoyo ngana tuna question suka eza nango. Mais baquestion ya mandia bona bokosukisa yango te. Tosukisi yango lelo. Parce que question suka eza: est ce que olandaka mpe babiloko, bapropos mpe ya pasteur Ngefa? Nakipaka ye te. Okipaka ye te? Amwana na nga. Mais aza mwana, okipaka ye te? Nakipaka te. Aza, il faut avivre mpe na kombo na ngai, eza problème te. So abeti nga mpe te, aovivre nde. Actualité eza epa na nga. Actualité ya chez Real de Madrid eza nga. Yo nde Real de Madrid? Madrid. Leso oyo ya te, mystique. Te, oyokana te te. Yebisanga lisolo na monde eza ya nani? Et puis bango mo ebele wana, bango mo bato bayeba mabala, bakenda bamakambo ya boye, bake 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 bake, baotianga na actualité. Real de Madrid atiaka bina dernière minute. Bato kutu kamwaki mpo tomona biso batile batole mongo pasteur Denis abali lisusu. Basalinga fort. Mais nzoka te, rien obali. Rien, basalinga fort. Ese ozokopa, basalinga fort. Donc balakisi babiloko, bakenda ngai. Donc monde entier nasimbi actualité koleka na bato ya gouvernement. Donc nake mpenza na actualité, ndako nyonso na monde entier, pétage, pétage, abali pétage ti na tiebi. Wow. Match esili. Match esili, nakei na quart de finale. Wow. Match esili, demi-finale. Denis en prison. Wow, nakoti finale. Match esili. Match esili. Merci. Donc c'était la de la nation. Nga naokipe ba, naokipe nga na Real de Madrid. Yo akende okipe équipe moke te, parce que wana batitre ebele. Te, na batitre, nga na batitre ebele. Ouais, un mot de la fin. Donc il faut bato mosusu mpe baya bagreffe epa na nga mpo batala bango, bazwa mwa ba 3000 vues, ba 5000. Soki mpenza babeta ye makasi 40, ezali ebele, naolesa bafamille ebele. Ebele. Nakoba vouloir na bango te, bacontinue. Oyo bakofinga, bafingi. Oyo balingi basala, basala. Nga na oloba ite o te, nga na Madrid. Yoza Madrid, donc pasteur Madrid. Bato lokola bachelsea baokende bango moko, baparis Saint Germain avec bamessi na terrain, bake bake. Benzema aza wana. Donc oyo oke yo moko, yo obetani mino, oke na Bon. Nga natikali, nayebi ke baplan eza kaka, nayebi ke bazoprépare babiloko ebele. Bapetere, bozala prudent, bazoprépare bacoup ebele ekwei, mais sikoyo baza toujours kocontinue na bako. Alors donc moi je suis en paix avec tout le monde. Nayebisa ye Nzambe, bato tu oyo ngai namoni ke basali mabe, bazali blessé na nzela na nga, eza na président république ntina se balimbisanga. Maintenant je suis un homme de paix et de vérité. Natikali na paix, na vérité. Là où il y a la vérité, je dis, là où il y a la paix, je viens. 20% ya pétage, natiki 80% analyse na bonzambe, 20% mpona bato na ngai ya pétage. Est ce que vous êtes là, les péteurs? Ouais. Bazongisi bango, bazongisi. Donc je pense que nous sommes après pratiquement à Le la fin. 14, samedi oyo, toza na conférence moko ya monene. Bapaster nyonso baolandanga, bozala wana. Bandimi, bato tu bozala wana, tokanga nzela wana. Et puis nasengi na napesi mbote na vie na nga Ngobila, le grand gouverneur Motale Mpiba na Onvimville. Le 28 toza na stade mpona ACP, sortie officielle. Bapaster nyonso, bato ya nga Denis Lessie nyonso balingaka nga, tozala wana na stade. Et puis napesi mbote na vie Mboso oyo azali yaya na biso, papa na biso ya Grand Bandulu. Merci na bitumba outi nango, tosambeli, tomoni eleki. Napesi IGF mbote, alingi ete ndeko na nga mosaka ta mwana bendela oyo aolia nkoba mpe azoliaka aolia mopongo esika azali. Napesi ye mbote. Bitumba mpe eleki. Oyo balingaki bahumilie yo mpona baguerre, ogera na mboka te. Tu as parlé le langage de foi, langage de foi. Yesu na place ya liwa, Yesu alobi: "Lazare dort." Je ne vois pas de problème. Donc et puis napesi mbote lisusu na Abdon Etina, un grand homme qui a aussi un grand parti na fier na bato ya Mai Ndombe. Lelo oyo azali DGA ya DGI. Il fait un bon travail, un homme social, un homme bien. Malheureusement bato ba malamu na mboka, ata mosusu bato bandimaka bango te, mais naza fier parce que bato ya Grand Bandundu basali nga fierté année oyo. Donc na mandat ya Felix, ya président Félix, bato ya Grand Bandundu, Mai Ndombe, Kwilu, Kwango bazosala nga plaisir makasi et bazopesa médaille na biso ekende toujours likolo. Merci aussi au président Félix d'avoir fait confiance à tous nos frères et sœurs de Grand Bandundu. Vous comptez sur nous, on est derrière vous. Tout ça, tozala bagrand joueur lokola ba Ngobila, bagrand joueur lokola ba. Et puis na félicité mon ami personnel oyo akomi vice gouverneur. Nasakolaki yango, me namoni akomi, oyebi, Jekoko Mulumba. Vice gouverneur. 48 heures. Jekoko Mulumba. Nzembo wana ti lelo nalela yango fort. Napesi bandeko nyonso ya bapaster, bapaster Mokendi, bapaster Marcelo, bapaster nyonso bazwaki, bazakotaki na nzela na nga. Bajoel Francis, kimia ezala na mboka. Je vous bénis. Et puis neveu na nga, neveu na nga asali album moko kitoko. Yango mpena nangi na marteler sur yango. Donc batutu mpena boleka na baplateforme nyonso. Botélécharge, bosomba mpena Accélération divine ya frère Josué Mokwabili. Voilà, mwana grande sœur ya mama. Je pense que image eza wana. Fabrice Ndekano olakisa biso yango mpena. Donc image eza wana, bozwa yango. Donc vraiment boyoka banzembo wana, bosomba yango, bokende. Eza meilleur album mpo na nga. Donc ayembi kitoko, azebi vraiment kitoko. Azala na Liverpool, mwana suka ya mama Rose Lesi. Boyemba nzembo wana, bosomba yango, boyoka yango, bozala édifié. Et puis napesi mbote na famille nyonso, Nadine Mokwabili, petese na nga, Dorcas Mokwabili Petez, Gloria Mokwabili Petez, Mylène Mokwabili Petez, bisika bozala na bapoto partout, na bafrance, na basuisse, na baangleterre, boyamba losako ya chef de famille adjoint Nene Miyano, Sumi Miyano, Papi Nene Bo, pardon, Bene Bopore, Belange Ilos, Beni Ilos, Bobo Miyano, bino nyonso boza bapetez na bapeter na nga esika bozali. Natiki bino na maboko ya Nzambe. Mama Rose Lesi na Bob Franklin Mokwabili, papa na biso. E napesi mpe balesi nyonso oyo baza na Londres kuna mpe mbote atu ba nani, ba Josue, ba Lanisa, bango nyonso wana na bino baniese na ngai. Envoyez DL par SMS au 42 999 Vodacom, 42 00 Orange, Denis Prophète. Bo luka kokota kuna. Et puis na félicité pe 3T, ezali marque ya bilamba na olata mikolo oyo. Ah ouais. 0044 74 55 10 16 03, luka okomande na source na Londres. Et puis awa 081 64 43 120, 081 64 43 120. Benga appel direct po osala commande ya bachemise ongo, tia griffe na kombo na yo mpe après griffe ba 3 te batie kombo na yo eya bilamba kitoko na olata mikolo. Donc Nzambe na nga apambola bino. Bobosana te na invité yo na caméra na yo samedi le 14, bozala na Arche de Noé, Mboloko 87 A. Et puis le 31 na lapesi honorable Levi Mbote, assistant ya Ngobila, teti na biso propre Levi. Tozela document, document na conseiller spécial en matière ya sécurité ya gouv, vie nanga gouv nini, embargo yango esilaka te, pétage yango esilaka te. Na mama gouverneur, mwasi ya vie na ngai Ngobila, mare, tia na se, tia na se, tia na se. Balobi yo olandaka babi, ozozelanga na kati na mai ya moto. Mare, tia na se, tia na se. Eza nango makambo bapétage, tia na se, tia na se, ezongela te. Nzambe apambola libota mobimba. Et puis vraiment na lobi merci na mama Rose qui m'encadre, mama na ngai oyo toza na ye na mabondeli makasi. Nzambe abatela ye, azongisa ebele. Bato ya la manne caché, bopamwama sur le pas, bopamwama. Et puis Arche de Noé, bopamwama. Bacollègue na bango nyonso bobondeli mpo na nga, bokontinue kobondela mpo na nga. Nous continuons dans la prière parce que le diable est toujours permanent. Le diable est toujours permanent. Nzambe akoka kopambola bino na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Merci beaucoup. C'était là de la nation, le pasteur Pétage, Denis Lessi, donc Mouta Makamunde, biso to benga na YouTube. Donc, un grand merci na batu balandi biso là, je pense directement à madame Sylvie Bongo, grand prêtre mère Ouais, Sylvie Sylvie Bongo. Bongo, ouais. Donc, na salué à ça là, je pense aussi directement à ya Willy Moucheni, le seul et le véritable école mondiale. Ouais, Yépé, vraiment, il m'a soutenu. Hein. Ouais. Te Yépé Na na kati tika ya bato nani, te, ouais, donc, ouais. ouais. Il m'a envoyé de l'argent. Ketchelo atindinga mbongo, Djongade atindinga mbongo, le grand le teta oyo atikaka bato na ye te. Docteur. Docteur James le teta, vraiment merci beaucoup. Et vraiment baza bato oyo na ntangi awa, baza bato, franchement, ils m'ont envoyé le finance pour permettre nga na survivre na temps Na temps oyo oyo ozalaki na- ya combat makasi. Nzambe azongisela bango ebele. Amen, papa. Donc là, je dis encore un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin, Chico Lubanda, des fois maître, à Junior Chité, à Junior Chité, depuis Durban, à Bossaniote, na salué un peu la musique Rodrigue Matin, des Master. Il y a Salou Koussa, na moni, on a Amar Makika, hein, donc, yo, beno, la, la, moi, trop dédicace à toi. Je pense aussi à Trésor Nzinga, les snipers. Na salué yo, à prophète Didi Bokouma, de Lyon, au pasteur, prophète Denis Lesmingier, on a un bel oeil. Je pense un grand merci aussi à Arsène Moussey, Nouvelle Énergie, à Junior Bongongo, Union Européenne, Malik Arafat depuis Londres, à Miradi Bumba. Wana pembe bato balanda biso trop, Gradi Rola, Horace Rola, le peuple Amedi Rola, ya bino yango wana, l'honorable papier bien Kester. Donc bato to balandaka biso, je pense que vos likes, vos commentaires et ça fait énormément plaisir. Donc quant à moi, je pense que on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.